Ma Mission TV, le miroir du monde. Et sur les champs, pendant que Nani Ye Kankonda a invité dans le Parlement national, kuna kena kozwa kikutu na ye kuna et ba ba honorable na biso tozo kumisa bango parce que devant injustice na valeur ba ne Congo autorité pas na biso asate. Ba saliango ce sont des mafios et witaki na ministère intérieur donc et witaki na ministère intérieur d'ailleurs le ministre intérieur Kankonda witaki bien fraîchement kokoma na ye. Mais c'est à toi qui réhabilité dans Facebook. Et Makele, vous vous souvenez encore, mais c'est Kankonde Kawana. Mais tout le monde a quitté. Mais c'est Kankonde dans la première forfait. Le coup, Jean-Claude Mvouembazate a dérangé Batuna Kinshasa à national, mais à Komikuna, à Nyatibi Bouélé, le 26. Mais c'est à toi Linko s'est suicidé. Oh. Oui, Nanda Kunae. Ah, mais c'est à toi de se suicider. Le 26 oui, oui. Bon, on a dit comment mafia ils ont organisé na kati même il y a gouvernement national. Les grands problèmes ils ont Boumabatozani. Tout le monde a l'incolobé la problème il y a Congo central sans que a maîtriser mamboele. Comment mutako la wana yé mutwazana ministère munene ya mboka ozo simba sécurité ya mboka et puis mais c'est à tout yé mutazongi sakai azongi c'est mettre à tout à force à kene ko kota na gouvernement abanda mais à salaka message phonique pour ne interdire yé. Un rapporteur à moi si à milagre moko Karine Labamba asalaki wana omoni ba papizieto omoni ba papizieto bazaka na sima oyebi lutumba un mafioso o achaka ba drapeau PPRD na songolo nenge biso balobaka na kianga na nkoto na nsundi nkoto yutoula nkoto kwenu katu. Donc nous tous on a moutawele loko azate tout ça na pouvoir biso nyonso eza ba petits esprits nde bazo créer on a zo yebiso alinga ko ya kutu kuna Jean-Claude Mvouemba a télé na mbet hôpital na yebisi yo pona rabaya alors ba monique il faut pas se mettre des ordres yango ba sali stratégie il faut pas quitter ça rapide ba trois ministres on a ba démissionner ba zonga pour ba kele ko matisa nombre na yoki na radio moko wa soki o ba kotsa ba nanda ko mela zo kamwa eza radio moko ya propagande ya haine ya makamba lokuta donc ba longo la kombo ya Simon na makambo oyo donc c'est ça matondo na yo. Merci beaucoup voilà donc après koyanga noa bakokuta oyebi toko se voiler faster nga na on dirait soit nga mona liboma ou bien bango wana mitu ezo sala bango sou bien te. Ma Mission TV, le miroir du monde. Mbote lisusu na baimboka balandi émission ya population émission babola Parlement populaire, Parlement Nabino Bandeko Bolingaka à travers toutes les 26 provinces. Bandeko, il y a diaspora, Bandeko Bazomi Pe na ba périphérie, il y a ba pays Oyo, Bakolanda Biso, Balingaka, Misala, Oyo, tout ça là, Balingaka, Masolo, Yamboka, Bandeko Balandi, tout ça, Sengopo, Nani Potoko, Beta, Masolo, sous Bandeko Balandi, na Oetadi, Congo central, Bobino Moko était, Monamboka, Atuma Tuwana, Oyo. Azalaki réhabilité na Mokanda ya VPM bolanda ki binomoko dengeni ba député provinciaux oyo ya Congo central ba télémelaki susu donc 24 députés pour na état di bozongi ya mwana mboka Atumatu Bwana na Congo central bilenge bako kanisa nini senge to beta masolo na ba oyo pe bazali na mwa makanisi pour na ko solo la to pe pour na ko pesa na otali Congo central to bengi pour na bino mwana mboka Michel Roger oyo bomesana kolanda to benga ka G8 donc tseka mbote mwana mboka mbote ndeko Flavien donc akolo bazali parmi bilenge oyo bako kamba jeunesse ya Congo central chargé à mobilisation propagande à PPRD dans Congo central. Oui. Les années 50 pour partager plateau na bino tout le monde peut Congo bino vendre quoi il y a PPRD calamité ah wana secrétaire permanent ba musuba ta bateni yo so misala ko ta bateni ngi wala seni bitumba na banani pour vous ozo kamba ekolo. Non oui d'abord merci beaucoup to la tagi teni eza idéologie. D'abord, au Monaki, la grand révolutionnaire déjà, le Gola Che Guevara, Balata, Batenu, donc il y a des révolutionnaires, il y a bateau, prêt pour nous bunda, défendre la patrie. Donc il y a signe moko, il y a patriotisme. Donc tenu en il y a IDPS. Non, biso, biso, aux Monaki, bateau, bazo, tia mbilinga, bateau. Bazana ba petits esprits
biso PPRD tous a parti au pouvoir. IDPS est parti au pouvoir. Bon, biso to na pouvoir, bango baza na pouvoir. To la ni. Nenge biso balobaka na kianga na nkoto, na nsundi nkoto, yuto la nkoto kwenu katu. Donc nenge to za wana mutawele loko azate, tout ça na pouvoir. Biso nyonso ezaba batwana ba petits esprits, nde bazo créer ba biloko. La rencontre FCC la Congo central vous avez honoré au moins FCC va se déplacer dans Congo central. Ezala qui signale Anton Gonda. Oui, na koya na mbwe Congo central vous honoré. D'abord Mokonzamboka ex Mokonzamboka tokoloba. Oui, azala qui d'abord tokope salongoni na mwana mboka Anton Gonda na kosala cadre wana munene oyo et honoré biso parce que pour na koya il faut que ça na cadre ya koyamba batu et na likanisi na ya salaki mwela lodge o epesi biso lokumu parce que bakwai ko pona kuna to kwa koyamba bapa ya minene ndenge wana wapi to sepeli pe na FCC ba pesi biso pe valeur ça veut dire tozali omoni ke pe perdre kendaki na Lubumbashi mais omoni quand même FCC et na Congo central wana penza toza très reconnaissant nango pona kimia alors pona Haïs Kabange obakobenga Shinarambo kuna bamoni yemoko na moto akotambola comme citoyen simple citoyen congolais c'est-à-dire ezalaki la Congo centrale toujours refaire la bino oui biso kuna na Congo central muta ko biso alingi mutu soka biso population ya Congo central elingi président honoraire Joseph Kabila te eza lokuta lovunu. Pourquoi? Parce que Azamutu Oyo a investir mingi kuna na Congo central. À quoi pour nous investir côté Moussou Diramanda na ye tozo monango peu n'importe. Aujourd'hui oui, Azabofra na biso et puis atike la biso province wana to dirigeant au biso mobala mboka. Nan do mona teke bazui Rwanda mo ba ko tchakuna bazui Burundi, bazui nani moko bien katanga. Donc ça c'est bien. Merci beaucoup. Santé Congo central. Alors, le tozo beta masolo parce que bandeko ba mona la thématique. Bolekana ba plateau à toi Rozonga te à toi Zongi après on a bandi ba marche est-ce que eux ont profité les ali bino bilenge ba politiciens ba za sima na bino te comment on appelle sous na sima wana ndenge VPM après ko réhabiliter to ko appelle sous comment on ba député élection ko sabi ka ndenge salemi wana bande ko ba élection sabi malamu te mais ça c'est bêti 24 wana bango moko ba décider et à toi côté mais à toi aussi siéger naï bon to komi wapi awa ndeko na ngai merci na motuno pesinga parce que ça na tina vraiment mingi ya ko répondre ango les grands problèmes ezobuma bato ezani tout le monde a linko le bela problème ya Congo central sans que a maîtriser mamboele la Congo central ba on maîtriser te yango na tellement bateau basengeli bakata likamba Congo central bazo kutana na bateau bako expliquer ba on ezo leka na Congo central te nous avons dénoncé toloba ki yango ki autrefois là toloba ki eza na manœuvre moko pemeni ya ministre intérieur ou azali bon papa Kankonde pour na ko réhabiliter à tout bon monaki comment mafia ils se organisé na kati même ya gouvernement national o ezalaki biso to monaki on eza humiliation d'abord au moni soi-disant groupe ya ba député provinciaux moko ba kende pour ba monana na ye et lui le ministre de l'intérieur le patron de la sécurité il y a RDC Mobimba ayambi ba voyou na contexte ya Royamba non ba député non il y a même pas député ba député non avec 6 c'est la réhabilitation non je vous dis il y a encore les images il y a encore les images des scandales mais il y a des faits plus graves que Obat Baoloba ayambi bango imaginez-vous un patron il y a sécurité il y a RDC ayambi ba intri ba kuluna bato bazali na basal boulot je vous dis mais je peux vous citer des noms. Il y a Bato Ayambi Kuna, un rapporteur à moi si, à Milagre Morobo, Karine Labamba, à Salaki Wana Omoni Bapapi Zieto, Omoni Bapapi Zieto Bazarana Sima, Oebi Lutumba, un mafieux, Tchara drapeau PPRD dans son holo. Il est Lutumba, il était là parmi non, c'est moi qui ai son titulaire. Lutumba, c'est lui qui est Azar Adjouana, Azar titulaire. Non. On ne peut pas utiliser comme on a perdu
place wana eza na village mutu wana asalaka mafia place wana d'abord eza manque à gagner mpona province place wana expliqué yo mutu tumboli donc nazoyebisa yo tozozonga wana je vous dis il y a des faits graves azwi mutu wana neti ye bakokokota sikoyo donc ndenge tosa wana nazoyebisa yo bazwi bamemi bango bapapizi etu bazwi bajean poussière ozoka bato bakombo bamemaki et puis bavandi comme badépute azosaluer moko na moko ye ministre intérieur nayebi te bando tuna bango yo député kombono nani yo député ngani parce qu'il a réussi de député et ça on doit dénoncer mabe eza ebele vous savez ndenge toza wana tokozwa bastagiaire élection nene esalemaki wana le 24 pour ça c'est disperser le 24 pardon question baza na faibles esprits vraie version ezali le 26 mais c'est à tout alingi kose suicider oui na ndako na ye mais c'est à toi de se suicider. Le 26 oui, oui, akobenga nani bakobenga batu ba calmer babengi. Pas babengi autorité morale na bango ou azali papa Kankonde. Awa situation eza mobulu parce que azomona nenge kemete pona nenge ba autoriser puis amoni kuna nenge batu ba koti séminaire kuna na Mbuela mais c'est à tout ayoki nana nenga ya kuna autorité morale mais c'est à toi de se suicider attends bazui alinga se suicider bake bameki to komi le 28 le problème est novembre et komi grave bazokoka suko maîtriser ete bakobenga lisusu autorité morale na bango atindi batu na ye kuna bakene se rendre compte bamoni kuna babengi ye lisusu bayebi ke moye te le 29 bazwi basali lettre oyo basalaki yango bango moko oyo wana message officiel wana basali yango ce sont des mafieuses ewutaki na ministère intérieur te donc ewutaki na ministère intérieur te d'ailleurs ye ministre intérieur Kankonde awutaki beni fraîchement kokoma na ye asalaki yango hernie donc bazwi basali yango ndenge basali ce sont des mafias autour ya ye et puis babengi ye il était informé que non et puis ayebisi bango ye batie na kati te si ça réussit babi solution bana ngoka yango wana ya kosala ndenge wana ya babi moi je ne peux pas signer aboyaki yango alobi ya signaki ne retour te aboyi bango moko basali yango babwaki yango na Facebook bakotisa yango na institution moko te copie nyonso eza bref ya lokuta c'est un faux nazoyebiso il faut baattaquer bango na lettre wana parce que message officiel ezalaka babetaka yango na nini na centre de transmission de messages officiels. Donc il faut comprendre makambo. Il y a des choses plus graves na te bako gérer mboka ndenge wana te et puis patron ya sécurité il azotika biloko wana azalaki wa pipo atelema loba non ni na ensemble ekete lettre wana message officiel wana ni wapi ni na la police ekotate ni na ANR ni na DGM ekotate donc na Facebook car ndenge lekaki esi ya zongi na Facebook na donc zongi ndenge bato bakoma bala na Facebook yé pas zongi na Facebook mais je vous dis mais c'est à toi Azaki réhabilité dans Facebook et Makele vous souvenez encore mais c'est Kankonde Kawana tout le monde a quitté mais c'est Kankonde dans la première forfaité premièrement première dame maman Denise ayaka na Kazangulu pona makamaba na classe mais à toi précipitaka akende kuna mais bazongisaka ya et puis mais c'est Kankonde azwa ya zongisaka kuna obiso to tunaka to banoko mituna motivation ya Kankonde bando uta wapi mais on a compris que motivation na bando uta na Kaniaka on a compris ça comment mutako langwa ndengwana ye mutu azana ministère munene ya mboka ozo simba sécurité ya mboka et puis mais c'est à tout ye mutazongisaka azongise mete à tout à força a kene kokota na gouvernement abanda mais asalaka message phonique pour ne interdire ye pour nous interdire en l'espace il y a 24 heures à ça là des messages phoniques mais c'est Kankonde mais les gens ont des courtes mémoire en tout cas moi psycho siko ndenge tozawana basali yango sili bazui batindeli mais c'est nenyo lokola asali réhabilité na Facebook batindeli pas président batindeli invitation pour nous se présenter pour nous moso basala contre. Alors vous voyez au mona wapi au mona penza que bassesse oyo
à tout hasard on a entourage na clique à député et puis nous tazo salanga passi le col Jean-Claude Mvemba zate a déranger batu na Kinshasa awazaki na national mais a komi kuna a nyati bibouele là oh anyati bibouele là bibouele là ta nyati yango pena anyati bibouele là ko na tuna jibe mpia na ko bisa biloko na nyati bibouele là donc yo yaka la yanga noa awa nazo ya rappeler opinion que ba yanga noa yo yaka nango awa et ça peut en plaire parce que ba yanga noa ce que yo na yo mususu lelo ba ko na yena ko kokuta miko ba ko kokuta o monenge ba yangi noa ba ko kokuta sikoyo kokuta yo mdogo yeba soki ko memola liwa soki kokuta parenthèse kokuta yaona ebisi yo ndenge toza wana na miniti oyo bazwi bakamati mese atu azo nguna bapesa invitation bureau quelque minable ya bureau wana parce que balakisi niveau na bango tokoyoka bango sonte bango balongoli démission ba ministre non ya ministre ezalaki plan moko machiavélique démission on ezalaki po tous les ministres oyo bazalaki badéputé kuna batika basuppléant na bango d'abord eloko erreur basala baconfirmaka bamandat na bango te d'abord wana tokoyebisa président assemblée le prophète Pierre Anatole Matoussi la bête bazwi bakamati bango yomoni bureau va s'adresser na gouverneur à tout notamment Nsalambi kombo Nsalambi elingo lakisa esaleli mabe Nsalambi wana bazwi bilintunga elingo lakisa nkusu bilintunga yaka weza na non, n'a pas ça au côté wana juste de parvenir à IDPS ba tia des ordres. Il n'est pas reconnu na IDPS. Il obite que le président nani député IDPS non, ce sont des parachutaires IDPS, ce sont badoya qui chance le pamba kota le même jour. Kolobela gete parce que kuna na parti qui na réunion mon côté à fond la cotisation. Qu'est-ce que voulez-vous dire de son trempe là? Et puis na redéputé celle député au IDPS azali na Congo central. Mais oyoka qui secrétaire Serge Gabouya hein ayaki na Congo central kuna ayaki est-ce que ayaki na madimba place azali azala place secrétaire ayaki oyebi toko se voiler fasté on dirait soit singa muna liboma ou bien bango wana mitu ezo sala bango sou bien te ou soit ngai na bango na omona entre biso na bango non toza na planète moko te parce que biso tolo ba miliki bango ba potopoto miliki potopoto to suka rapi na minute oyo abakomi kuna gouverneur ayate mais ils ont compris que basala erreur grave gouverneur aye parce que baza sous majoritaire te na butu wana mais c'est à toi bengi banani nyonso ba député baye wana oazaki na bango se retrouver na 14 députés na mutu azaki na maladi yo nazo yebiso alinga ko koya kutu kuna Jean-Claude Mvemba atelemi na mbete hôpital na yebisi yo pona rabaya alors ba monique il faut pas semer des ordres yango ba sali stratégie il faut pas quitter ça rapide trois ministres on va démissionner ba zonga pour pas que ko matcha nombre donc démission stratégie pour renforcer oui mais pour renforcer alors yango na makambo salamaki maintenant à mon moyen que tout d'abord premier coup na ya yebeke ba député bana Kinshasa bazana ba concertation après simbongo pa lutumba ona mafieuse akanga nzela et nous avons averti les autorités na tongo na ngopé salami chance ba député ba lekara butu scandale ngo salama makas tout ça pour na bloquer province et tant tozo combattre ba antivaleur ezana ba GT ba kangi nzela nous avons des images place wana zolo ba wana il faut pas longola ba drapeau on est honoré parti et quelle était la position ya parti PPRD quelle était la position à parti PPRD. Mon boulot est ça quand on PPRD et je vous t'arrête en PPRD. Comment Moutou la démission du ministre bon. Démission du ministre. Vous dites qu'il n'a pas voulu. Donc à insulter. Papa Vodi, mais nazo yebisao ce sont des valeurs. Papa Vodi wana ce sont des valeurs. Yem tazala. Mais azali na ebité siko azali na mbanzangu na ebité so azawa pied poto mbanzangu bo yazana mbanzangu parce que mon papa Vodi wana ozolo balelo. Ce qui pensa biso mais c'est à toi azalaka mayele. Papa Vodi, c'est lui qui était le ministre auprès du gouverneur et puis ministre des Finances. Et puis, Jacques Mbadou de Res Mémoire à Tiganyon.
Jacques Mbado atika je mets Lukuta Jacques Mbado atika 1 million na réserve na Rao Bank 1 million ya réserve ya Congo ya province nani asala on a ba gouverneur nyonso balongwa zate banda Congo central banda mais oui gouverneur Mbado tozolela atika pena mbongo et puis atika nyongote créanciers ala ikara na Fibank na Fibank wana créancier o ezala kuna etikala il y a 2 mois donc 2 mois après liwa ya Jacques Mbado nyongo ezali sous-souté 2 millions 500 stade 2 millions 500 stade ba pesa à tout chèque boy donc atika le chèque à tout kuta kwa ko chèque en zone ici donc ça nyongo province a nyongoté à toi yokota a coûté 1 million 2 millions 500 6 millions sous sa défi ya on commissaire maboko bango ba kabola bango ni on a batuna et aujourd'hui non lobi makambo les gars qui ensemble à toi comme une assemblée à tout à combien à côté à télémina porte à bazui lettre ba kotika et pas ya Blaise Loufwa boko mona la ba image Blaise Loufwa tenga lettre a pesi code ba bani ko panzabilo ba beti masasi na libanda na yoki na radio moko wa soki o bakotsa bananda kumela zo kamwa eza radio moko ya propagande ya haine ya makamba lokuta parce que masasa beta milibanda radio kazaki na kati radio bazalaki wana bata sécurité nyonso bazaki wana mais radio wana ba se permettre ko sali kombo ya président Pierre Anatole Matusila oza exemple ba député monsieur pas dans le dossier Matusila parce que ensemble déjà Matusila a préparé le départ non déjà ba statut qui na mais bodanda ba statut qui na si ko commune wana ba salaki nini ba limité et salama ba suspendre ne ba yokanaki et sur les champs pendant que nani ye kankonda za invité na parlement national kuna ke na kozwa ki kutu na ye kuna et ba ba honorable na biso tozo kumisa bango parce que devant injustice na valeur ba ne Congo autorité pas na biso azate devant injustice et la souffrance mais c'est la souffrance qui révolte l'homme nos députés ont été révoltés bango ba quitter na terrain parce qu'on a passé la population et il ne veut pas que la population parce qu'il faut pas rendre compte na population. Et voilà, parce que pouvoir est un bateau, papa ça va pouvoir et tu dois rendre le pouvoir. Il y a un bazou bakamata qui président. Au moment où député ba longoli bilamba, bazou ba bouki, ba nino micro, ba boto même président micro. Nakata nino. Il peut pas ça la désordre wana po bango. Alors les 24 bagana au président a sali article 5 du règlement d'ordre intérieur. Président attendant qu'on a Kati na Moutapesa qui est le capitaine de l'équipe honorable Mambo 24 voilà Basali na Kati non na Kati il y a image ça na ngambo tout balobi boye na ngambo tout qui ça répondre non na ngambo tout balobi élection wala ndenge salema non respecta qui na Ituri kutu basali libanda na Ituri basali libanda on continue musala continuer na assemblée plénière est souverain n'est to za wana ne basala ide non plénière est souverain la majorité mais ça va stratégie politique s'ils sont du PP s'ils sont du FCC ceux va bloquer oui non parce que famille politique bakoko non bakoko tchaba non bazui président a suspendu qui en Congo central non là si sa président suspendre plénière nakati ya nino nakati ya na misu na bango nyonso et puis après qu'on suspendre plénière wana ningi zalaki président a battu message officiel qui va délocaliser pour na nino na ningi ba ko sala vote mais c'est ne plus respecter parce que la plénière est souverain. Mais c'est à tout et dessus. Azal sous gouverneur. Azal gouverneur. Assemblée provinciale. Non. Salon place est la sécurité. Oui. Mais na Ituri kuna salaki na libanda biso kuna kacha salle loué. Na Ituri kuna. Merci Régis. Merci. Nangana lobelo ko c'est important na bosso. 30 secondes. Batu oyo bazo boaka semence mabe pona koloba ke papa Simon Kimbangu mutu akena mona chef de l'état po bazong sa tout eza lokuta luvunu d'ailleurs jour oyo papa Simon azokota atwa lion ke ba pekisa atwa kota ka sukuna te église Kimbangi c'est d'accord te na makambo atwa sala donc balongo la kombo ya papa Simon na makambo oyo donc c'est un peu ça matondo na yo merci beaucoup voilà bakokuta
bakokuta donc après koyanga noa bakokuta voilà bandeko balandi ezalaka esengo émission babola toyamba bilenge baza na makanisi mpona kosolola na oyo etandi Congo central mposa na ngai ezalaka ete kimia ezala parce que population ndamonaka mpasi voilà bandeko oyo bamoni kito batoliaka ngulu litoi moko te ndeko G8 asali ba révélation na ye à cœur ouvert apesi situation ezali koleka Congo central so mpe bilenge mosu bato mosu bamoki non ezali yango te bilitunga balobi ete yo ozali kojouer jeu ya IDPS te donc bilitunga babi IDPS te mais matusi la pe toyoki aza pe na ban parce que kala mingi te ya pe dossier zo baluka toyobi te ozali ndenge nini voilà bandeko balandi tokutani lobi na invité mosusu mpona beta masolo asika na bainvité mosusu émission babola yango na esili merci na G8 ndenge se déplacer na Congo central mbangu oyo opesa information na bacongolais. Merci. Ma mission TV, le miroir du monde.